Yé pour répondre bateau yo parce que finga dinana na bango mibale mutu aza mabe c'est dinana parce que na landeli dinana depuis Sinark fille de problème ya walo kuta peno dalo kuta dinana za mutema mabe dinana za ya boyo boko manorgue esenga ni comment note ngasi ko na epona répondre bino batasila ya nous voyons que c'est la caca, c'est la moto. Oui, bah, ok, bah, dis, on a fait bailler baquet. Le lot, tu le baron qu'on a basilate. Et le raf bailler bâti, on a mis tout na bango. Yoko, lo, bah, bon, t'es, une grâce comme une ligne. Acha, si l'on a moutou, tambola, naï. Toi, t'as bilamba, y'a pas comment si l'on a bimi, ça va, ya. Bon, t'es, il y en a des filles de problème. T'es, si la fille de problème, y'a un toyebi. On a toyebi. Ya. Et comme ça, nous disons péchanga bazara bekam. Nani kuna péchanga bekam. Péchanga bazara lokaba omba ma passe à libanda mais loba kabona boye batina. Parce que alingi quoi créer. Alingi a créé le musu se bota musu atra ici nasila. Parce que ici pe na ninga maele na azo vanda na ndenge moko baba ko lokolo moko na kati lokolo moko libanda. En fait, vous comprenez non likam qui fanatisme ne yango toujours boya. Vous comprenez ramamba ba ko péchanga kokota maman pour ana âge kokota maman te wana maman italiette je suis longtemps maman ya misela na resika ma echolaka kutika mwa se batu kimia ya bochadina na kimia pema oise époque ne botika sepela si la mutala musi dina na solo batu baby si la baby dina na c'est grâce à Sila tant à comprendre que muto abimisa asa femme de problème aliko étouffer toi la baninga alinga so ya bimisi yo to ya ki pure petit na ye ozala ka mukala na ye o bimate Rossi TV kuna to mona ba théâtre ba émission ba eloko musical political chronical sportical karatécal nyonso na Rossi News TV abonnement ba s'abonner kaka o s'abonner ok na notification kuna ndesika makambo elali bébé Rossi News TV nema bonjour à ma fan de la Rossi News Télévision, bonjour à Messieurs les DG, bonjour à la Patrona, bonjour à Mirakins Montréal. Merci beaucoup pour la fidélité au besoin de l'embate pour l'Axabi. So bino ba fan de la Rossi News Télévision. Ni ne bisa bino kaka bo s'abonner massivement parce que na kata Rossi News musalande. Na kata Rossi News bo comprendre nga mon otengama. Chez nous, bientôt va pleuvoir. Dans mon pépéma, demain à moi, Moussa, n'a pas eu qu'à servir au binopo. Jamais journal de l'école, sans que vous m'ayez alors, Michel, le bande ko ba bolingo ba fani à Rossi News Télévision. Na yé ko répondre bateau yo. Baso finga dinana boyebi, na minito bamboze ko yinda entre dinana na Sila. Boyebi mambozo lekela. Bozo mona comment est-ce que baso finga dinana so wana tuna nanu na ninga bien tu to lande la histoire wana bien mutu ka la pena censé au finga dinana parce que no tala ba différentes chaînes no ta ba invité à ba concert na mususu ba finga ka dinana alors pour la sanga nanu so dinana sali nini bo expliquer nga exactement dinana sali nini ngana comprendre en fait vous comprenez non likam qui fanatisme ne yango toujours boya. Vous comprenez Ramaramba va koloba. C'est pas qu'il y a encore un mouton a préféré na soit sali ma bé faut défendre. Ba défendre ma bête ya. Ba mesa na rapena ma bête. Ma bé mobilité pour mesa na ye. Ba mesa na kana ngote. Kutika moi ça va tout kimia ya. Bochadi na kimia pema. Oye c'est époque na botika sepela. Botika taka na bozwina ye. Botika kimia. Bino so kaka za boy botika mwana mwasa bata vanda nazo mona ba commentaire dina naza mutema mabe dina naza ya boyo boko manorgue esenga nini comment note pourquoi no vanta lo kwa dina na comment na yo OK na communauté okotika carte électeur ba capturer te o sengo ko bimsa passeport te comment na yo en fait nga kama ba tumuso la linga fi anta vanta yo comment no vanta bo eza mabe. Comment na yo vanta eza mabete? Mabete botika mwa ambaza taba pema. Botika dina na jwa mupepa nzambe. Botika dina la na kimia ya. Muta mutane époque na yi.
mutu na mutu na époque na ye bino bokanga mupepe te po mto dina na nde libanga yende mupepe boko kokanga iti na tali be mission bato loba n'importe quoi mais ngasi ko na ye pona répondre bino bata sila ya bino boyebi te ke sila kaka sila moto boyeba yango te tala na bana kokoma moko elchelanga nanu image wana monaki mwana mwasi moko boye azofinga dina na aza motema mabe aza soki ndenge nini chelanga na image wana comme ça nazonga so na plateau boyoka mamo eza na kati ya motema nanga bokonyokola mwa mwasi ya bato boye te quand même botika dina na azobandela pema na mopepa nzambe azaka mobali ya mutu te atata biso nyonso tanga misi moi botika pe dina na profiter nango mo alchelanga na image na pozo pesa nga kutuna kanda na bango mibale mutu aza mabe c'est dinana parce que na landeli dinana depuis Sinark fille de problème babi depuis Sinark Matadi. Excusez-moi simba na po wana mutu aza mabe eza dinana pourquoi car dinana tandis que bazo 3 personnes c'est que yo pose na moi likambu kota omoni neti côté Xil pechanga nga nazo linga batu batia trop Xil te parce que Xil n'a rien à voir na dossier dinana na fila Xil a kufeli kaka mbeka kozwa dinana zuya patie na film na ye ya omoni sko batu ba komi ko finga Xil mais entre temps que Xil n'a rien à voir. Il y a un monde qui a condamné Dinana. Parce que Dinana, c'est une fille problématique. Avant, on a pour combattre Baninga. Il y a pas qu'à on a baraté ce projet pour n'a bien un peu mais le bandité. On l'a battu pour un il faut le battre va découvrir face à Dinana. Na yebi nangai face à Dinana za mutu mabe fille des problèmes. Partout à l'écart comme on a Sinark il y a Matadi, Tina Sinark akin aza mutoyo aza problématique na Baninga. Ya walo kuta walo kuta peno da lo kuta héros so on comprend te bolini to ebike sila mutu asunga ko sunga po yete mta salai asunga dinana lelo poto e ba dinana mais to suka wanati yo ko loba bongo te aza ingras ko bolini acha sila ona mutu tambola nae to ata bilamba ya bakoma sila mtabimisa ka te ya bongo te ba traitera muninga bongo te dinana za libre to yebike sila mtasala pa bima abimi esilit so bino bolini dina na so asimo mbongo ne batindela ya kabela sila ya ure utala mai mena mokili ba koma binemi comme bako bebana comme bako tana bango bien ça dépend botika dina na so mopepe sila bimi se esilit to suka wana wera bimi sa ba fabricage amisa ba bilto ka to monte ka ba bilo finga wera ezalaka ezalaka botika pema tanti ngala okamwa so yo vandi pena boye olo ba n'importe quoi na dina na za so do gesi yo pe koma bo ça fait si la koma et ça l'est bien mo ga tshilanga deuxième image nde bazara wana alinga toujours yenga na ba to soki mutuka mutesala ye to peut-être ninga voyager kendara poto yango mwami mona aza danger OK ba dina na fo ba yebake lelo tile boko kanana ba silate et le rafba bâti on a mis tout na bango siko différence ni ne osala entre eko sala ke ba ko kanate na sila ko kanate parce que si la bande être liboso ya dinana si la bande si fixé liboso ya dinana tala sila na télévision puis si la pese goût dinana atalaka sila na télévision a banda ko envier sila et puis eraye musala on sait que kale baza muta bandi théâtre kala abi non na benga baba sila banani ndeyera ko mona sila trop na kata ya snack e ko sala ki amitié na sila OK sila mutaluga ki na ki amitié parce que sila era kabwani na xil alobaki arozoli sous camarade na niveau ya télévision tanti ngala okamo alimbisanga na okamo na ebite sila cheke mbongo to aka fan na ye suis pire ça na veni mais ngala okamo yo ngana ni contre ni pour mais na yeli sikonde ko adresser ko s'adresser na bino plutôt parce que boka ko titoyer mutu moko ya ti botela dinana ti botala ka la para c'est trompeuse to wana to yebi ba français ba loba ndi bo mona kapina dinana ko za fille de problème da ba biso yo Montréal joie ba biso ne ba fille de problème bongande jipa ma moto dina ko za fille de problème te la fille de problème ya wana to yebi ya et comme ça nous na pechanga bazaka bekam nani kuna pechanga bekam pechanga bazalo ka ba omba mapasa libanda melo bakabona boye batina na fille de problème te
Parce que nous, on a qui est pas si là, pour créer sous plutôt, qui est pas, il y a péchant, pour créer pas problème. Péchant à quoi ta maman, pour un âge à quoi ta maman, tu vois, maman est italienne. Il y a ta maman naïe. Il y a mis la narration comme un cholaka. Mon ingénieur est au vent de Bonaronsi, na tingama pour nini, mais c'est cholé là, et ça bongo. Tant à comprendre que Moutou a bini ça y est, à sa femme de problème. Aliko étouffé toi là-bas, ninga. Alinga su ya bimi si yo to ya ki pure petit na ye o zala ka mukala na ye o bimate one attends ayo comprendre ngabi c'est que là qu'il n'a pas Moutou azara humble deux pas qui n'est pas péchant et ça m'a bé boti kabilobe là bo quand ça te que péchant a ko fa na dina batonga sila bana tante tant ezate péchant a rejoindre comme va film péchant a rejoindre ça mamna ana tant on a te si péchant a bi ko ta mamna bomba le te pour étaler te bomba de ba bebana et puis ba bebana problème nani si la mutu au côté là il y a si la fille de problème mais tout nanga na ça bien en privé aza fille de problème yaya TV ko ça abinoté aza fille de problème donc quand ça te soit en binoté ke dit na ke kuna pour bando a ko créer les cambuté péchant a ko ta maman sauf que dit na monika ke te Nana a tellement monté malikundu et senga yete. Na ke na pas muto azakane humble na va nae. Na son soana. Non répondre bino. Mon réel troisième image na bi kezali. Parce que botika dina na apema na mupepe ya nzambe. Mon réel tchela na troisième image. Donc dina na roté mara finga sila pour ba kokanité. Na ma mutu sila lekete. Par exemple batu muso ba buladina na ke na pota lekisila. Si la bango tourne ba botami bango so ba na poto. Si la mo kenda poto bazongi sa na famille na aja bo mwana. Point. Te bazongi sa ye parce que papa bango te vit avec moi en souka papa na avec a besoin na ye ana zongi sa ki na mito si la va est-ce que dit na va vendre ka si la d'abord si la vendre na ville kota ina. Puis si la vendre. Donc si la ici nana plutôt na dit na ba kokanité. Si la za mwana bon via botami na mbongo akoli na mbongo. Parce que dit na za yango te. Dit na za mwana botami na matadi na vie moko ya na yebi te bolimbisa nga ba ndeko na fingi te mais ye moko mi yebi na vie botami na ngo. Donc akoko ye la biso na télévision to na seka na so mumto sa avantage. So tu as dit na so ina Gabriel et puis ça pour di Gabriel le baki na mission lobi na ba comédien nyonso a mona comédien avec qui miracle fatu na mbongo te. Ndepe sa nyonga vi tam de ça ba direct on se ba dollars. $20,000 au c'est là boy. Oh maman est-ce que tu as besoin de $10,000 na yo? Ba l'orgueil na mbongo ti. Ba ikina ba sila ba na mbongo. Fila ana mbongo peshanga pa na mbongo yo sarana te. Mais pour ni ba sala ngo te. Maman ce qui si le qui dit na mbongo yo pesa la vidéo megeze yo mais so sengi to tinda pour l'axa biso si dit na d'avantage c'est yo peut comment na we ça biso l'autre faire rigoler tu connais Range Rover à ça qui vidéo à l'actif biso to kufi yo peut ko le qui dit na mbongo ça la vidéo tout le monde ba bien na yo si la fille de problème yaya tu na ko ça ba analyse ta ko tumbule beta la Congo tu no ça ba analyse tout à la combien de filles aussi la vana bomba beba na comme ça binoté. Et puis tu vas beba na bongo fille de problème de yé aza kaka aza moto ya botika dina na sepela o eze époque na yé botika yé o comprendre botika dina na so mu pepa nzambe lokola si la bimisi ezate ke suis fan na kabele mbongo pesa si la 10% et le côté to mona rango bana wera ba finga wera bo mona ngo te siko yé kuta mama dina na ya la nga pure sœur na nga la douce muto benga la douce au pied non nga lokote nena ka ko loba po ta kutumbula nzambe sœur na ngai au pesi non nga lokote neka ko loba parce que bazo fingo mingi to comprendre histoire si la da mutema mabe tika mo ça ba to ez époque nai nena ke pe mina peshanga esui yo te za kimia sœur na nga na ko s'adresser pa na yo vanda kimia la pongia ba bébé comprendre la pongia na ba fan na lo ka banga na ko défendre yo makasi on comprend na défendre yo si ba fingo vantar problème te bango pe ba comme vantar et sanga na ngo te mikanda na leta te ola mukino ka bokomi na yo bati ko za mupepe na obandela pema na yo na kimia la pongia na ba bébé nyoso ba traiter za ki mutema mabe muto sa approche ya sila ayebi ke sila ka mutema mabe pona ye suki ya nango yoko za nango te ezala ga ya ngati Nike nanga bo e mo re so ala tango e swanga ezala ga te ya ba fi ba su bongo ti basi ba problème le côté mon ke simbite longwa na yo ya ala se ke on zela mais yo mo sali continuité amakamna yo
oza libre pema na mupepa nzambe et puis bino batu bazo finga dina na ngana bino na otika moni ko sambula na otika bino te je vous jure botika moi ça batu apema botu ko sala ke émission ata hypocrite ata irreconnaissant ya nini faire finga wera boma pour yo to finga te ya biso yo ba démarrer biso yo tellement mbula ba fanya ko sinus bo comprendre ka ke émission yo eza en pleine mbula si on a dit nana ka ko biso ko lala fonga ba bébé na boka micro la kima na ngato ndeni mbula la ko kate donc mbula la ko ta wela na wela ta taxi mbula pela la si la beti mbula Morel tala na poli mbula bomoni si la beti mbula ya nga mungwa te na uti ko bata mambula na zongi mundi na poli banai ke poli na zongi ya mona mokini to viva to kufa na biso c'est inutile ya komi mona ka c'est inutile ya ocha baninga panti likolo te si yo zui lelo oko perdre ngo penga na zongo lobi c'est ça la vie botika muté viva na liberté tala eza ba masumu musu to salaka ce qui l'état na biso à comprendre masumu salaka ya OK prison mais nzambe na likolo ayebi yango abatelaka yo abomba secret batu bayebite comprendre vieux za bon deyeba non ke ba basa tonga mboka te mais faut to changer langage wana amso pe si lelo ko esele ya jalousie ya izalaka te lo ba mo ba nini bana wera ba koma succès o le katata bango omona eza nango bongo peut-être que nango jalousie mute sala yi ya tiko to chelo pa ba ja part to chibe no ba jino a part mo el benanga no pina to sa pina ba ja part to tonga ata bino moko exemple bina na yeyo sila yeyo aya ba mitema mabebo ebi ba mitema mabe la douce aza mwasi otali mwasi okumisi nzambe la douce a mwasi te donc to ba douceur poso dou elongi dou l'autre là to yebite otala kaka mutu kana bimisi la komi lokola nga kwa bobi ke sila leki na mbongo on accepte bon si la esale passeport loba mutu kana bimisi ya comme de kokoma vers nga yango esale passe et puis otala moi beauté ya oyo sina tikiye ya si la bizaleli mabe koleka makalunga muni makalunga ba mangala lo mona kana yana ngo caché na ye tu vois caché na ye botuna batu ebele ya théâtre acteur actrice botala sila azara avant azara trop na banzonding mais le comment pourquoi si la actrice na so munene photo yo lobango eza mutu msusu yaya bonsoir ozana nzonding si la pa ozala abai abosani ka ozwa mbongo mais pour anini abai posila ozala pour ani komimona nde problème komimona botuna ba répétera na sila na banzonzi mbe sabino comment se comporta ko kate bat mangala ko bude baninga ya se comporta bongo surtout bo traiter dina na hypocrite pour luka pe boyeba comportement muto bo côté là et ça peut bien parce que et quand musa bino te bazaka ba jumelle na péchanga ba kabwana botuna nga sabino vérité afin lo bande vérité ngali ngambongo bino bato finga dinana si bo fingi nga na émission no ya suna finga bino nga parce que botika moi ça bato za kimia si la bizaleli mabe moi surtout le bon na ninga douceur si la vraie bizaleli mabe tika moi ba ça ta pema et ça te qui le quoi yo mto bimisa ki so nga bima o sengo permission ceux qui batindele mbongo fa tout non mama batinenga mbongo na kende kozwa te ya on est comme fermeture tika muta so mo pepe aza libre we dakie et sili mutu na viso opesi lipa lobi a comme premier ministre eza ngo censé te obeta le solo comme ndenga zana na pesa lipa te ya tout ça la makambu silencieux nzambe nde afutaka parce que ça likambu o c'est en retour mutation c'est là au moins loka batu mabe nzambe mutation c'est là batu eza bon
botika kokotela sila parce que boyebi ete boyebi comment se comportera te bino ba fan bo conduire yende na erreur boluka bobongisa ba défaut na eta sila anna ba défaut nebi ke bolo ba boyo mo sanga ba défaut ngaku na nga mabe moninga comme na lisumu na sala lisumu nyonso ngana na nga bungu bolo ba ninyo yo lo ba bongo boyo mo za senga ngaku tu sepa na ngezala te ngana za vraiment moni lo ba benga lisumu ndinga masumu ya ja nyonso na sala nga tema ce qu'on appelle na sala ngo yo na mona pesa nzate et comme ça l'autre ba ya tête bazo kuba kaka bazo kuba et tout ba tuna te ya mutu so alingi yo na musana yo usot awe biso tika usot awe pesa ba norme ba ndosela ya bato ba ka ko fiete être ba nduma ba bala bango te bizale limabe comportement mais ko tala dina na ngai ko tala la douce ya weze époque na yo tata bana na mokili nzamba mobali ya mutu te nzamba tata na biso nyonso malheureusement botandi na mwasi te soso luka ba mama na biso na mokili za banani po Yesu nzambe le tata na biso époque na o sepela mama sepela ko fingo nga na za parce que bino nyonso contre ye jamais nga na bakse mutoko mibale ko bimisa mutu yo bateke mutu za kala mukongo na o te ba mama kutu ba botaka biso akoli tokoli ele ope komi ke moi memoso na mukongo ezate moi tokolo suna bassin ezate zala abongo si la tika moi sa bato nayebi ke ozu crâne po anini po dina na komi kole serena peshanga la ki omona olelo komi ennemi na soni les bato msuba yebete ba prendre ke bokabwana bato msuba olela pona apprendre yo batinde bozaki peshanga oleka na émission bekam surtout bike peshanga pe mutasala yo peshanga mutasala oko irsi ayeka so leki na émission bekam na ngai bekam ngo za kanani irsi pe mutasala o encore yo za na boulanger ko sala bato sala edina na irsi pe mutasala o tout le monde là irsi te en tout cas mu pesha c'est en nga black line black zelu black lay jamais koyoka ye ti le mamboka bona ebino mbale peshanga batuna ka lobaka ngote mais yo au flash à moi métier qui veut dire que ça bilobela moi ça bunga boy et ça peshanga le ka lobaka moni kutunga po yo si la sala yo wa so boy tali yo si la sala yo mais alobati mais yonde entre yo mto fa na etata na pesa conseil na ba fille à théâtre pour alingi te muta a émerger pembe nae ba je va bongoti moi si ça bongo eza facile à boma on a jara monter ma bongo faut kotala mutu nini oyo ko va nae ye na za hypocrite ya a pe vantar te so que zo soit bino be bokoma na bino ba vantar bokoma na bino et ça bino bien bokoma mais ouais ba nous tout ça là to kufa mais mutam tane époque nae époque à Moïse na Bible ezala ya Abraham ezala ya Josué ezala époque à Kimbangu ezala ya sikoyo to consommer ka dinana comprendre et ça biso bien je vous aime beaucoup d'ici là portez-vous bien bonjour à Miel Nziola le grand Voulouzi, bonjour à Alvaro Cashplay, bonjour à Tabita Kiambi, Boss Amboka Nelson Kiambi, bonjour à Fanny Matumona, Steve Matumona, Skyper Matumona, Samuel Matumona, le cœur d'Annette et Choto, Sarah Kung à la parisienne, bisous à toi. D'ici là, portez-vous bien, osez là-bas commentaire na bino, osez la réaction na bino. Wa au finga, yeba ke la bouche de